N'appelle peut-être. Comment il y a tout mais la kaboué. Asoya na masanga zano kimia. On za kaboué. Oh, masanga yango itu. Te, chawa, detali yo. Zelanga mpona malili. Tozana courante pour la manite. Na lobi ya libumu na ndo mona za na congélateur. Na eta ya moto na kuma ka moto. Ko changer ndenge. Te yo na yebi yo. Mela kama malembe ni. Oncle. Kana mela kama ça. Oncle s'il vous plaît. Te malembe on appelle. Oncle. À disposition na yo masa. Kai malimbi. Ngana. Eza pe perfusion te na ko pe ko mela ngo ki ridame. Clairon. Mela kasi. Et on comme aboyo na ko pe so li susu te tout fini. Na ko bossa na te. Diamo na kisongi piloge na ta mutu. Kana nya songi na vie, ata 100 francs kukata na mutu kwa kabelo eza na passe. Toi famille. Famille na nani? Ni ko famille yako propre. Eza ngia baka pena ta ya kutale longi na bien. Yego va famille na mutu. Tant de traverse kama tu comme famille comme ça. Cousin frère mo va na nge salite moi na stress ça. Nge salite bon so bantu ya ke tambula na nani. Naba nani, wo binga bongi. Béchafaudage. Cousin frère, ba vocal la fait. Moi nage, si na bobo na ilo na bowa sika. Fufwe kangani na kacha mongongo. Supa kole kisezate. Bowa na kusipu. En tout cas même na ke ngem mutu mozi bune, ozaka trop focalisé na fufu Mu tellement tala so na sala kana yo boy kuna zaka sabika mu sala pour faire réussir la tête, faut mieux comme battement monde c'est très simple mais toi la femme peut s'appeler na mère. Quand mon ndoko nange na finga malof no kwa kakara no pole. Angaria. Muga mutu mosi faut comprendre que ve songi nge tout même monange papa moi monange na tambula kuna nge landila makambu na munyos à la loupe makambu nyos na tongo site na papa mama nango bien na ki mama ni penya yo bien dernier me pousse pas na muno donc va mubinga faire faire yo ka non ne manquer mon respect comme ça ba boire comme ça sonyo yo kisingai ya madi ya témoin otie mutu na se ni nango otie mutu na se mabidi nga sala yo bisangai soki emso speaker nga vérité mabiso na poso lingo ngana lingo kaka ngana dinga yo ona loba nini tonga na koti na mwibat na ndaka mbai na ngana sande nando tuna boza ya mona mama mosibuna pia ke monene son père na ngeme songa ningi oyebisheni netse nini epa mundaka mbai na ngana la wana na la ta mona ke batisengi sina akoti na okeli mama kasi mawo Yesu Masiya tu baba Nigérien natinda ki okosa ngai ngana tinda ki okosa soko yebisenga vérité sina place kuna na kinda ko sala soko kiza na respect ngana kepe na respect Aminata na fera ko benge tata mwasi mokolo lopango lobaka makambo kwa soko sakaka anga munoko nanga il faut avoir l'esprit d'écoute. Esprit d'écoute qui va très important dans la vie à Muntu. Oh là, bon, quand ce qui fait la silica, le monde a quand on fait le silica, quand on le dit ça. Atie bamaka kuna maye zoya déjà ata bamaka ko japo na mwana pona ba malili mama babisa ya vérité kuna me okotine kama sina nge mutakarisme fe katuka kuna munde ne regrette ne regrette non tombuka mabidi ngalo tombuka mabidi ngalo kuta kuta yonde ma faire yonde ko ya sobe nani mambui me bana misala katula nenge yo zemyango so moni mwate longo la zemyango pesa ngambo kana kilongo kasi kwa kamne zabwe so pesa ngambo na longo zwa stili misangisa ngona na poudre moko oziba nini ozipe ba pousser a bombe nge turo na kati nge bana nani ya yiba webingongi mabanga kayu nge ni kayo sa pousser baka ngotonga midi po elongo la zemi bazokota modèle escroquer ngai mabidi na yebi to meminga pena na bolingo moko lokuta na ndipina ke kozwa zemi ya mutaza mwa musala bo anzambe na ngai mama sikoyo bi tata makena ko koyoka kombono oyebi okay vada mabidi mwenga nde na zaboye ngana relation signe
Na zem. Na soni okisi ngai miso ba fia po baleki ngai lo monte. Baleki ngai kana vitesse. Pona kitoko na baleki ngai te kana vitesse nempi baleki ngai. So nyoka so soni yo okisi ngai. Na bolingwa nzambe. Mabidi ngano esilile. Ve bika. Ozoboya nga. Pesa mo 30 secondes. Opesi nga monga maternité pona olukoke. Monga ba rendez-vous tout etikali pesa ngano ato osila na. Ve pesa mo 30 secondes mubinga faire bise ko boyinga. Yo kana faire bo. Bon, akoza na innocent ayo yembo pour. Pourquoi monte mo ba komba ba stare. O ko star bozara no bande ko tipo. Faire yo kera ngai. Nda yo kera nga bon ayo yembo pour rien. Donc pesa mubinga ni. Faire ko yamba no ba soute na tina na mote. Na tina mote. Mama, mbongo ne asuka yango asomba kiloko. Ya suka yango. Imbécile nyama. Bafuta ngande mwana yo. Sitokoka biso tuba misala. Vagabond. Ngende mwana kisalu. Bika nani ya. Nani sina longola zemi mama pardon. Nyoso musala na yo vana manigance longola zemi comme ça o bana ko sala ta boy pas faire. Qui tâche. On va pas provoquer ma peine na bota peine petit wana kufa peine na bimila ke. Mama, ben no kwa kuna disasa bolinga ka ba okay. Qui tâche na ki kioreza na mo problème gravité. Ngesumba ngolo. Ngolo bana mama sekia. Ngolo pena buyela ayena mama seke bo concentré. Ko sala ka bon so di benda kirtage ba maseke na yo kanga ba mipanzi. L'air bo benda mona basika. Allô? Afimbu. Atika wana bala liboso mona ke. Moi ça ça ba palpitation la lalité na butu. La lalité. Yasmine ezokende nango. 3 mois déjà. Ayamana penga ke lobi. Tokotambwa ngana yo po na mona zo vimise moi makulu. Tokende chopi wana to luka moi biloko bana ngo. Félicitations. Félicitations. En tout cas, nabaki lelo na koya tongo pour na makambo. Maman toi félicitations. Merci. Boyeleza. Moi so yo opesi melia courage. Parce que dernièrement awa quand les yo lemba alelaki. Mais nzamba sali quand même tout est beaucoup de pardon lox na bonde lio ta moziki. Apesi moi la comme petit Patrick. On a l'homme qui s'en a mon junior, n'a comme on a gardé petit Patrick, n'a pas touché de quoi ça moko. Au simbinga. Pour Bamsou, on a dit junior, va gueuler, on a les gars, on te cause à peser mes ambanda. Mais petit Patrick, on va me bêler Patrick. Tu vois tout. Il y a Simon Ndimi, qu'on va en acheter les bouées, et puis annoncer. La ligne de Torre ou d'apart dans tout. Jamais, on a monté. Yasmin, on a le gambon. Tu comprends, le colon Ndimi. Il peut nous dire que vous allez bien. Kaka du style, Yannick Bazola, papa la Keren Namiki. Ah bon, on a Tanzanie, mais un joueur au Congo. Massa Nabiso. Je travaille dans mon ballon. On peut ces rapports. Lox, Alina Bota. Bien fait, mon Omana. Même mécanicien, na quoi sport, na Christian. Cheba, à Sosa. Bien fait mon gars, à autre rapport. Donc, on a plaisir pour nous. Couple na bino et yali bosa couple na ngana melia. Comment on a bino bosa mais quand on peut visiter boboti et aussi na ngaba ça nini? Na tsaze mina bota. Tena nganga. Comment on a mboka za penganga? Nan. Comment on est petit Patrick mais comment on a mboka za nganga? Nganga nani? Gang. Pite comme Clovis. Mettre Clovis balox. Te wana za comme bando belinga na bali. Moni seme so to bisayi. To lalite na butu azo sanza na phase. So ne ban ba dérange à boy. So na simbe bo mona akimi. Na simbe akimi kuna. Chakimi na mkongo. So ne ba bakima pe na mkongo boy. Mona ndina. Azo ningana pe na azo mama na efala melisa. Isimba litre ngana zo lese kusana. Nigo kasi na ndenge ya kati te na ndenge libongo mama baki mwana zo denga les femmes là ya bon te
Ako si c'est mon fier. Balali, baninga ba commissionnaire balali batinda. So la tini ba baninga na bakenda te. Wanga mongo. Ye branda transport. Tinde ko. Ako amole na jambo. Pas suprême. Oui. Na yoki. Nyoso bolo na camarade na. Mende balok sa fanza. Aibi ke nga yasmi na robota na ete. Sérieux. Bandi na bota na ngeza grâce. Ata babandeli mo mujili. Alobango nga. Alobango. Ata yebiso ke komi 4 mois 5 mois yebango elonga. Patrick. C'est là na yo. Quoi ça na yo. Mais na peso 2 jours. Elonga. Ah. Nyonga basi nti te yondo kuteya bisobe yaya musi batira nda kuna banza na manza bimbongo minga ngai onyanzi mine ngaza bwe vina emo bimbezaka to manovana na ndaku kaka ko déranger ngai ya nusu mwana te na regretter ese mona ngai parce que na ki na ese ngo muninga na nga koki bota pe mona mais moi je le clair na mnoko na pe liboso na nga que deux jours c'est belo longola zemi c'est très grave ça mninga me faut tele pona ni mais na bae le lo mo le susu atela ko benga na sika makelele tena ko benga na lox responsable lo kwa ngai asinga bwana pesa ka pesa conseil boy boni botika ye na pela posa mwana pete na ndako to na mwasi na ndako mwasi asa ba acte botiki bolungo zafi ezali mtu aselope mwaje na yebi aoya. Tu comprends? Sabé Niki ya Sabé en à Paris. Viens dans les bandiateurs. Passa na samai. Non, moi c'est n'importe quoi. Passa na samai. On est qui? Il y a qui le bango grand joueur. Il y a ça na samai. Mais Sabé Niki ya moi c'est n'importe quoi. Abenga petit na. Moi c'est dans zemi annoncé na. Et puis là moi mobile. Ma bota moi sans problème. Et moi aussi, on va devant camarade qui deux jours de belé et on a des filles. Rien. Rien. Où est l'année? Ezala calme wepa na ngai ovandi kuna peso kitu kutovanda ovandi ti na yebisa ko beke ezala calme. Est-ce que tu comprends là? Moto ki tona bala ba to ko ki place moto to fandi pour nana besoin. Yo kutinga na bala na yebisa ke no zelana luzana kitu vanda nana masala nga geta elu kwao Japon mona déjà Mosengo Kozana masano elobelo tenga nana besoin na yo. Est-ce que tu comprends là? Tu nous eka to ta mama na ndako o poinité na baba bwe point zana no za mtu mmoja Wende ndo. Kende te? Oh. Ibo kuzoke wenze, ko miso to kende to. No ke wenze erezali. To zana tampo ke wenze. No la bata 20 ans no la mala. Yo bo manga yes. Bo mona. Bige yo misiki Oh donc te ko kana ko tina kende la wenze. Boye mbali nga pesa ko mongo ko babe. Papa. Ba nyobe. Ba wumi na ba 7000 francs. Akina le. Boye pesa ka mongo ese le kishasa le pesa so ba 5000 francs. Nogo lekano. Leka papa. Yo, Ngudu, Sera, papa, tala bien manone. Yo, Mosengo. Tu besi zala mo minimum respect. Zala mwana Mosengo. Zala mo ngala kuza mwana. Wana komanda kuti. Ngala kuza mwana. Oza komanda kuti. Olula nde basango. Onpesi koma Mosengo. Yo, nambo na pesa ya wenzeke. Yasmine. Ngana na homme de valeur nga si bandangu nyoso lobo vanda lelo ezanga masala comme ça wana oh faut rien tu sais ni na ne vaut rien nga vaut rien chemise na jean keba na bisa direct mawa oh chemise na jean ah c'est yo mama belambate pantoufle oyebite pantoufle yo leka na bona betonya nani keba wala kuti olangwe keba 1800 ya wapi on a personne la famille na bino famille panika ngati di moi si on yo robala moi na 1800 dollars. Ya baba
na ba argent na ndambo ya bana ba argent yo zonga boy tala keba na beto mado yo beta ngai yes mino ali bosi mosi to lo yo banda na beta eza de mosi to lo yo boko mena mbala mutu sala bien te bwendeli ça c'est quoi ça Esalaga papa le pont le 30 tout ça il est plein a commis au 15 avril et après ça peut n'avoir nyongo pe na sopa le 5 le 8 avril le 8 décembre na foot papa keba ngana ka so mwasi na nga na beto mabe mwasa maloba on dit matenga te sura betio on dit matenga obi liboso na biso ndani obi liboso na biso longwana wana na sata bien te oyo so buki ngoko manga zelo mo yo ngana mo osoma na toto oya goûter yes oui yo kana bino mbala mo sanga musoba tonde osoma na toto balor toi li boma oni nango yo no mona na bana mwasi na bunda pona mwasi na bunda ka yo no mona osaba shi non simba te elo na simba simba veste na oyo ali boma yo olango te na olemba simba na masimpela zero so mwasi ma pepe za yo sani esini ka so bana mwana o yo fona gani yesu ba lo bangu yesu lo bangu sana raison wali boma tonde la na kala na kadembo na la mi fois que bon la jagi tu ami yo obunda keba na yebisa zelo mo keba na yebisa na moni mi fois kota kuna kota yo obunda ma pantal pon na bino na to chinite tant l'été yebaka ça lokwa na Zulu faut pas ça prendre habillement de ville Maman, la bengi wa pona ba aventure te po ti to sala so yini pona na bigi mama bokulo na nga alibanga makasi ngakuna benga ko mama bokulo te na mona ko déjà mama na ngai ndingo lingela nga ndingo linga pe ya nsime to za bana na bana to za nda kumoko ata makambuli ti mwebele tango zuizeme ya mobali na nga na yibiki ngai na mitu asali leti nanga na bomsa mo pa camarade nanga cheso asali cop nanga akina ngane chupi na mabani za nanga ka chantola sa menaza za mutakudei mkusumbu mona bide ndakumweza na kasa mudesha mwe salon na commissionnaire na kina sala makamu nanga mais oye awa ya okuta moi ça zemi penza faut je ça ya osimbe pe kanama na yemo azo somelanga léger na yebike moi ça nzima zema 4 mois longo bon so kufaki mama ngana kozala bobila bonga na sombi ya lettre ba bassin makamutu na nangeza kate mwana zana bekso ata kumbiete so komi 12h bekso komo yuma na ndako mukimba non tegela mona na mama oyo mais na comprendre que moi so bite sombi na léger mama na bite moi ça c'est ata appelle léger et on a bengi yo mama oboti pengai na respect wana nazo petra mama Yasmin na éviter parce que moi na tout na okutu eza te po balox alobi makambo nyonso oyo na misu na yo moko est-ce que yo mwasi ya libala okoki kokoma na eta oyo ndenge nini ozwi zemi oyo baninga bazoluka butu moi na bapriere na bagene yo si yango na facilité nzamba pesi yo ngolu wana les gens ont dérangement mais limisa boza mukolo dérangement na yana hakuna kuti banda bende ko ningisa mais lelo
siko likamba ngo ya ndenge nini nango oyo esuyokoma ntina niveau ya koke koavorte mpe ere okendaki kuna bamonaki oza na alliance te to ndenge nini mpo basala avortement 7500 vraiment 7500 8000 francs eza mokie nasi nalobaka na yo ernest oza likambo oloba a te ya nsimi mpona oyoka o te oza mwana mabe ozofingisanga oyo éducation napesa yo olokoti éducation ya ndenge na yo moko nsimi okoma na niveau ya kolongola zemi na kati ya ndako oyebike soki mwa mobali azalaki moluba me makambo mosusu ekomi na ndako oyo ti e mama mosa azalaka boye te ndeni akobenga oyo abenga te yo ngam napesa numéro nango te ngam napesa yango te ngam napesa yango te merci te kota kuna kota na couloir natiri bilama moko kuna ndikanikamo biloko opesaka ya kuna na cuisine kuna o cuisine ya biso na ya sini yayo kozala kuna mama nga na kosenga divorce te papa ngati mwana boye na suki ako mikolo bandako mpe emona ataka sikosenga charge ya nga moko ya sino okoka te ya mwana nde ya de personne okoka aboni ko balo boni Yasmine si loloba no tokaka te Yasmine omona nga te mama paroko Yasmine nga nde mnabota yo mama mwasa mbantaka te mwasa azalaka na se mobali likolo yo linga okoma mobali ye koma mwasi na nini na yo lelo oyo soki lelo babengani yo na ndako ya libala ya Yasmine ka baningani wana nde baoseka yo kati baobetelo maboko tala kolandaka bato te oyo nzambe apesi yo nde yango oyo yo beta mabolongo mobali na oza mobali malamu yobi mibali mosusu osali ata boye mais osali libanda ti mais ye abengi nga quand même parce que napesa yo conseil mozolingo mato omata ti wapi babalox oza mwana oyo nga na boti nde na boti Yasmine nde mpe na boti yo lokola obalelanga mwana na nga honora mwana na nga ozwa ete lokola bana mosusu bagarçon mosusu bayaka bazwi kaka mwasi boye abali ye te papa mobali ya moke azalaka te nga na kopesa yo respect na yo en tant que bokilo na nga na osola na mwana na nga papa nga komi na nga kokende ana mafuta bimoto papa olanzale mobimba yango mama mwasi makambo wana sika te nafuta moto te eza mbonga moto bongo olongwaka ate mpo na biso eza mosika donc olongwa kasi ezaka 500 yoka mama soni ebongo ezaka combien atite na ngai alors botika malamu nzambe akopesa na mabolongo na kobeta nzambe akopesa bino naza na offre moko na bokibawa nazwi yango bapesi na mwa makoma zotimela pas de problème otindela nga na okanchima esa bandeko nyonso botika malamu nzambe azala merci mama na ya lobi ok nadepasa na famille na yo baloxi nadepasa ozwi no ide nadepasaka fort noloba te tama yebika alingaka nga mi mpo napesi noloba obenga mama professeur oloba ne buzoba te okolonga selinaka te nakozwango yo eloko ni malonga yo ana ndako awa eza te ezangi mpe yo pesi yo Yasmine leki nanga aza kuna mwasi azoba mwasi lelo na na mbongo oza na kanda lelo ngai vie échange yo oza na kanda okonto oyeba mpenga manzaka ekomi salite verno ewumeli ake osala ngai so likambo ezwa mobali na nga tokosola biso mbale te fo bengaka mama estce nga nabenga mama bino 16000 lelo kolamba loso ngai ya mafuta ya 16000 loso kaka ya mafuta nalingi musuni te loso mafuta mwana mwasi aza motema mabe moko motema mabe libala vraiment
Tika ngani na pese le message mais il faut être là. Ngamona saki wana na otali mutu oloba nanga na otali kabwe. No qui n'a pas si mais mon. Oui bien so suki sanga mutema na degré moko. Donc so suki sanga pena mutema. Mukono kokuta na mwasi yaya. Mukono kokuta na e. Na ebite. Elo no sala mwa mwasi yo. Na kwa libala. Elo ni pene tindi sala bongo. Aboti na nte biso nde to zabo to za pena posa to mema mwana. Esengo ya na biso. Ya liboso apesi biso mwana aza motema mabe mwana mwasi akozanga ndoki te azanga ndoki te nakolukile ndenge mabe mokolo okokuta na ye abinde ye azwaka écoute en charge te ebongo soki aboti su mwana est ce akozwa écoute en charge aza ndoki pena lokana mutu obota kuna nte donc olongoli kutu na ta musu obota ku mwana ka moko ta musu nzamba pesa ko ka mwana moko olongoli lisusu est-ce que vraiment so mobala na mbongo te yango déjà raison oye ko pousser moi si na kacha ndako libala OK peno sala 8000 francs kutu okelanga ba 8000 francs parce que pampers mombi bébé osomba ngani mombi bébé ndezi yango sala ko longa oh bon so pampers so ko somba te et bon et bien afani kana otena bi fa ko sala wana bino amne batambisi bokuta mwana mwasi mukona kokuta na ye tala na ebite omonga baba okanganga nakobete mwana mwasi na niveau moko poisa mutema baba zando azosuki sanga mutema na kokate asala bongo pwani azela pe aomaki nga respect ndenge oloba bongo ifa kobeta tamba te bobeteke nazaki na milonga milonga zumba atobi tote mboye noki na soni muteka akompanye nga abi oh pena mwasi ya ndeko noyo na bise yeyo ndona kokite ya pena zaka olingo bima bwe okele bwe zonga osabwe zonga kelela pena ya soba pena bakoma ba ko monela ye soba ya OK ka suko bwe tala so la li ekita pokele ka éducation onga na soi yango pe yo soi et lelo nazo comprendre te eza pasi ngamona omi tuna ba question eza pasi nde ezotinda yo pokoma na ba conseil ya mabe boy envers ma fille to eza mukimutema mabe nde ezosala kepo oluka mwana nga a dévier nzela ya mima tango yo zolobaki yo éducation yo zonga na zwa yo bite bokesanya ezala au moins take yo lati net avec les ngape lati avec les mais na c'est nango différent bana bakoki obima pe mapasa moto na comportement c'est comme ça sikoyo soki stockage etondi te na saa nini éducation ni yo kobeta nga na ero yo moto ozalaka éducation abi ozongi na ndako ya famille poni tika mwana azala à l'aise oh kisumission na yo memaka na libala yango ezongisa yo awa oyo ezalaka lopango no te odono seke nango yo ozala nango te siko ozopesa na mwana tika mwana azokemba na libala wana oh omoni nga soki mobali nanga akufaki te mais nalingai na yo ozonga te falo futela parce que non ngai naza mwasi oyo abanga nzambe so nalobi na futela eza na ofongola baporte mosusu mpona ba n'importe quoi nalingaki nazala na famille na nga mpo nayeba ndenge nini ya kosala ya kobongisa vi na nga ti ntango nzambe obenga nga nazoyeba mama Sylvie Ntumba mama na Gisile akufela mobali me ajwa ndako na azofutela mama na Jemima Mbumba bongo yo kokozonga epa na bino mpona nini oh ozotyaka biso mpe kaka ozo-comprendre te yango ndo olamuseli ngai ye ozo-comprendre vite omoni mwana Yasmine aza mwana na nga et na tango aza déjà marié akoki kozala na bacamarade ya mikolo te neti bino yo oza camarade na ye te sikoyo libala yango eza yanga yo oza noko na ye nazoteya yo parce que ozobebisela nga mwana nakoki kolinga te moto abeba te me abali te moto abeba nde abalaka ye asa abeba nakoki kolinga oyo ozosala wana te mwana na nga aza marie na lia mbongo ezala 500 ezala 300 ezala 200 eza symbole oui 350 tre okabela ye kanku libala eza symbole so yango ndenge yo lingi mais pour moi nayebi ke mwana na nga abala ya mima soki ezalaki symbole fa oloba bayelokasi makasu oyo osengaki mbongo symbole parce que ozo comprendre eloko te omoni so yo bota mwana mwasi mama osala makambo bongo te ozosala makambo bongo parce que bike aza mwana na yo te
Yasmine de azo comprendre te azo kangamana yo okanza Bo yo kaboni. lingi Oh non, quand ici, bo kaboni. yete Oh, quand ici, bo kaboni. papa lakisa mwana nzela ya bien lakisa mwana nzela ya nzambe ndenge ngana lakisaka ye omoni mwana nanga kosenga ke pembongo te kosenga ka ete po lakisi bokabwani oza monkolo mena tio misapi na miso yo ezala na molimo bokabwani bando yawa namba lokataire nanga bazofuta ngai sumbongo te bafutaka yo ezalaka eza lupango na yo te batikelaka biso nyonso monto na moto na porte na yo oza na porte na nga mpe na porte na nga komanga te okotisi bokabwani pepele kanku non sepela na bacomportement na yo te ata na ndaku ata na pays bamaître bazalaka mibale te bazalaka moko enga nde naza mama ya Yasmine yo oza papa na ye te papa na ye aza na sa mabele tika nga moko na edike mwana nga na nzela oyo nga nalingi na ndenge oyo nga moko nalingi kokosana kolela te balarme papa na ngai papa yo okeba komokabola lopango te tokobomana otaka ya yo mission nano na civilisité okoyeba nakolakisa naza motema mabe libala yango esi babala mpo yayo abala asepela nyango Normalement na bandako kwa exam. Si bitima inatoka nini apel naingia. Natala jina yake bo Augustin mwe. Oh papa kenemba unandako bana bandeko na ngaka isasa na posana. Na vile isasa na posana ngai. Yango na ye. Na yeye ukalikamba ngo za na posana ngai. Papa banda oye. Banda kwa balox. Okete okutani na yete okomi kuna te. Papa makambo ezoleka na ndako ya yaya papa okoko supporter te okoka ko imaginer te papa mwasi wana azozangisa yaya kimia na yebisi yo Yasmine makambo azosala papa en fait papa les soko mon tozo ata ko ba nso ko potolo balo parce que biso to ko beya ba loxte en vrai biso to ba lek na musika on faut oser les vents au moins il y a ba lox comme torsion kutu les habillés en fait au moins on a batiki 8000 francs non la batté on a batté pour kombongo otiki ngeza mukie bobo mona tena siliki na makambo kolobi nga mukolo na terrain na peso place vanda vanda na vanda tena siliki sana nous papa comment t'expliquer mtoto yangu mwana ya ana ngai mwasa kwa mtoto kwa torso ala kananda kute abimaka ke ala kananda kute nini ya plus grave eza lisuni papa aucho longola zemi na ndako libala atosha mimba papa mais oyeba mona atosha mimba bimi soki na parler hein aina programme alamba fufu omona ka so amono abalolemo na halo ngoli zemi ya solo bongo lo benini ya ba lost papa eza makambo solo des fois ça fait mal moi ya ba lost makambo solo mo talie boy mon makambo yango mwasi yango akomi beni mahanga to aza nani yeso ko lo basa ka boy yeso lo ka maboko ka misa ka boy siko na nyonso wana to ba leki moi to les devez za lokabi na mokomisi mwasi na Esther Bombeka mokoto kuta na ngana ye pisi bovandi na ndako libala mwasi na tosha mimba di misizem na kati ndako libala ya makambo osala zokoma ngai nako papa nako monete nako monete naka mutema mukuse papa na osala eloko mabe papa donc esenga yo foke ekuna yo foke nekuna ovandisa yaya osola na yaya na ovandisa ndeni grâce à moi sinaoki sango na mosika azo c'est un moi qui mobilisité na ye botema tokende mama comme le coin ndeti mtabala balox mais pourtant yandi mtabala ye hein nazokola likambo yaye omoni yaya papa anda ofanda yaya mutakanda yaya olobaka boye tika sala boye ezongisa boye mais ya mwasi azoniokole azomonela yaya nayebi te batoto ya swahili wasema moto aza bulumbu jamais akotya maboko na poche kasi soki okwe na nzete ezonga lisu te luka bokumisi mwa mwasi ana mingi nga nakutana naye neti nasenga mama patron nanga permiso mama apesanga permiso yango esanga papa na kati ya ndako ya mwana na ngai nakende nakoregre situation so apesinga pa 10 minutes to 50 minutes nakoma namoni na miso na abu natali pena na miso obu natali boya akoka tokokende avec l'état faut benga yaya poso toke kule kosala nango makambo bien te makele il faut benga yaya aya awa ovandisi olobeli
il faut zonga mobali papa. Pardon. À part ça, tout va bien. Papa, tout va bien. Bonne nuit. Santé mon bouquet. Eh, yango yo makambo ya kokoma biki etika la raté ka etika la raté ba. Dans un studio mon chambre ça. Maman. Bon, c'est là qui nous avons un téléphone pour faire une service. Voilà ça makambo susu na binenge to sola yango. Yango ya simila ma déplacer, même si a déplacer maman zoya. Kabi ba bengenga. Abi na kokende pour maman aboti biso. Donc oboti ngani oboti Yasmine. To c'est la maloba nini maman aina moto. Bon, Yasmine. Ya koloba mingi ezati. Nde na bota ba lox, nde na bota yo. Donc nazwaka omwana nga mwasi. Nde nazwaka sora Raisa, nde nazwaka yo. Mais eloko mo esalinga pasi Yasmine. Yo za mwana. Oza mwasi ya mwana ngai. Mingi ba jeune fille na mboko na Kishasu bazoluka ta bazwa atanda kwa boulwa fanda mabala. Bazozwa ngo te. Alors yo zui occasion moko boye mwana nga pesi yo valeur. Ovani esika na yo moko pa na bino te. Alors il faut yebaka kotosa mobali. Mobali mukia zalaka te Yasmine. Mobali nyonso aza mobali. O apesi yo valeur avant atio na kati ya ndako. Ata tikelo 1000 francs, ata tikelo 2000 francs. Yaya il faut zoa. Mingi ba omona ta ba 7000 oyo zoa kati. Mingi msusu ba voisin msusu ndebi no sala ba discussion na bino. Otikenga 7000, otikenga 5000. Mingi msusu ba msusu zoa ka 1000 francs. Meto oyo zoyoka Yasmine zoa 7000, nga zoa 1000 francs. Au sepela na ote. Sona malem. Wala msusu ba voisin. Nous sommes bien. Aux hommes, nous sommes à foutre sur les calculs là, ça comme 1000 francs. Notre 100 francs à foutre 1100. Et les 14 3000 francs, de où 7000 francs ya. Nga mona nda kutulia ba combien. Eh Yasmine, il faut za ramayele. Moi c'est za ramayele. C'est quand nda kuna yo, et comme malibanda te, voisin yoka, voisine yoka. C'est quand nda kuna fusuka kana kata nda kuna. Na kata chambre yo na mobile na yo. Ce que chose qui leka mobile na yo ofanda azula ana salon. Yo busa ba discussion na misue ya leka mobile na. Muti ke za kitoko te. Ndeta Raisa yaki awa. Aiko kuta bine ba discussion, zo finga mobile, zo kangira mobile, ça là qui est bien te. Ce que tandi bosa ba discussion. Aye oyebisa ngai. Mais ngapi na sepela na ngoto yango moina longo makona nga pona ya na ko vanza bino na ko conseiller bino take mama. Na ko za contre yo te Yasmine. Na linga ko mingi poza mwana nga mwasi. Ozoyo basima ya kozongela mote. Non ki maman. Merci pour la conseil. Non ça la moto. Merci. Balok somba ina mama na ngaka ya. Ngali mboza na kimia, hein? Merci. Ya. La CP, hein? Nini susu, hein? Ngoli la suni. Patrick. Oh. C'est nga pasi na shomba iboso mama te. Na te yo te na tende mwana nga ya mwasi. Oh. Oui, ma chérie, bonne. Nabi pour moi, na ezati pour nazo appel moi il y avait un maître noir. Maître noir. Donc on a rendez-vous mon aïe sikoyo. Donc moi na ya sukune ezati. Ah bébé ko silikate ko. Au moins quand on a longwe na ngaba. Azimba mon moto. Na pas non. Bébé pardon, puis ça à 2 heures du temps. Te ko silikate non ya non benga. Hein? Non benga. Yasmine. Nazo bengo betaka. Comment on sani? Mwana mwasi vraiment mwana mwasi bakenda lokoto so wapi. Soki na forêt, soki na zamba, soki place ni eloko a salité. Bazue pa ba nox. Abongisi atio na ndako banda ko telengana muri mone banda ko telengana lo mto tenga libanda lola. Ozo telengana. Olo ba bazue batio na ndako. Olo ba trop maintenant ko nyoko la pe yana nga. Oh non nyoko la ko boya ngate seke na ka mwasi na. Olo ba bolema. Boya na. Nani? Ngana mtu no boye bala ko boya. Ozo kata soni te na ndaka libala olongo lizebi na ndaka libala.
mwasa soni yo pena ozofingisa basi o mwasa soni eloko etelemisi yo otemisa ngai ainsi mpona longo mais yo po mwasi tozwa moboto pesa baloksi bana baniese na banebe na ye ezala pe bien 8000 francs wenze ngai Yasmine koko poto wana lukola poto posa yo pe bana mwasi o mwasi kitoko komona boy okokuta ata na ministre bala fioto mama omoni nga na bala bota alongela na kuna alongela mazemi na ndaka libala na soni mwasa soni ala ya libanda alimana ndaka libala osimbisa telefone osimbisa omoni nga na simbisa telefone na kundana dilona na bato yo no bala wana natie osanga nini na pesa baloxe Rebi, yo eba na Jeremy Bombeka ndeni. Jeremy Bombeka? Bae tikotuna nga na boya mokonzi homme d'affaires. Jeremy Bombeka ina ke muntu na mwa ntama. Tala, nyamona mumpila mukebuna a part kukatuka na bwana mpila mwe katuka ki kiorna yao na Kinshasa, muke mutu mosi mwena bote mosi ya Milbora. Moko na mono. Ngeza mama na benwa minata mama yake futa betu anye pesa mbonga zo futa biso. So ngotanga kombono tani masma ya Kinga. Mama minata me kumankentu na mu. Mwasi na ngao kana mwena mpundu boso musala 50-50. Mwabingandi betu kota na chambre musala makamu mwena mfundu wa kusala epu mubikandi akwenda. Doko yondo sabu komi mbanda Jose Makilasu man. Kasi munus. Mama na mweso angake comprendre belenga sport. Samu mwa mutu mosi ya plaisir. Kilumbu na me budila ndi nkunga mosi ya nani ya ekoki. Yezo salani. Nasana. Ebi nako beto bolitse. Ebi nako yo mama minata mutu nanga. Mutangena nkimpila. Bibi yangu mwasi nanga mama minata. Etangena nani? Mwasi nani? Mwasi nanga. Eta mwana yake na lungi bonso likako aina sa papa. Tala papa, kumeka na mbe fe? Moto peksa zakte. Na minata mutalosi la ngemba su place yambi et puis au kamwe. Place. Mbasu ke va 50 fois na kikioro. Meka na kande me matamu sa makamunge tuba mwe se plana yo fe ngaba pena mbasu ya 9000 muloso okakao. Watele nsenye mbasu awa kana mubui sange pena babima yo boboso ya meme. Kumeka na mbe atwa bien mes filles t'attendent une personne. Yé moko mutataka papa. Aminata. Na ville type buna ni scanten ni beauté. Mu pena mu tele ma na victoire, ni pinga tele ma pana. Betu benda scanten bo ponange. Ngana beauté. Ngana beauté fait. Beauté boy. Ngana ki toko fait. Sale garçon, sale beauté, tampo. Bon ça mutu mo sibuna watu ba oui. Obungaka. Kanduru nyam. Moto baleki na ngai. Nani? Jean-Pierre Liao a confirmé. Ba confirmé. Ba confirmé ngani? Tample meluata. Tample kana sonta ibo na muntete. Tanta sonta ibo ngemo. Ngemo pila mwete. Boy na boy. Papa, katuka kuna. Tara. Si la rien tu là-bas inata. Ngemo na place ngebo déjà. Manque à savoir. Ina. Na longola. Garçon moja ina. Yo mama ngamba sumelo ko ngana sala. Vagabond. Eloko na osala. Vagabond Shibuna etc. Manganège. Mabeza te. Libre manteko fele. Mabeza te. Donc nyaka kima mosika ya peke. Papa, moi na moi fingandi. Jalousie. Motema ne mabe. Yo bwakela ngamba so ameloko na osala yo. Nyasa mundu. Na osala dépasse. Bete ba première promotion e batu yake salambasu. Bete la mbasu na nzungu buna. Mulamba mbasu pena na fufu. Mwedi mbasu buna. Mulo si yange. Kibota biso ba mongo kibota. Libunza bambuza. Kanga muna ona yeka sie. Kanga yo Osimbi bien. Kanga yo. Osimbi bien. Depuis ya kotala ngana konje kamba moko batoto yote kisangani wako na rumba. Baoka mutema pasi. Balotu mwana no wana bio acha bia korne. Etikala sango tilelo. Nina monyo buna nepe chokoli na furahi sana oya. Na furahi sana. Bibi yako naenda hapo. Masina kewa. Natinda je pa masala nga fiston de coach. Ye mutasimbi penza kalamu mubimba.
azotraine na balingwala yolo kasafubu kauka wapi parti par là polozaka soki elongoenga te na ntongo tindi mwasi te na tindi akende ozwa mbongo mpo nayebaki te bokoyawa asala mo eloko moko bokolia nakimisi ete mama nabakiki bokoya nasipi naza eyebi te nakoloba nini okoloba nini mpo eza niloko oloba te maneno yote wakanapatia mi anasikia bana mzuri Samantha Muyangi